Oh, mes chers amis, Balobi Inosbi Azana Banzembu ya nostalgie ya kobini sabatu. Balobi, est-ce que concert ya Inosbi ezaka batu bo ba okende ko sauter? Est-ce que Azana Banzembu oyo ko mema batu ba kende ko tala ye? Et quand moi singa vraiment ko mona ke bande ya ba inconscient, bande ya ba délinquant, chroniqueur ba bandi ko s'attaquer na Inosbi babosani ke papa na bango le créateur du mensonge azana Uganda azo beta musique bazo lobele ete bazo mona ke ya quelqu'un qui dérange les gens pona bango soki Inosbi a réussir concernant ya Madeleine et causa la catastrophe parce que Inosbi a causa la point d'ouverture na ye na monde ya Europe. C'est que comme ça, tant que vous étouffez, tout le monde a déjà. Question en guin à tout. Joël Ndelo. Ndeko nanga Joël Ndende na niveau. Ya Europe, Europe ya likolo kuna. Avec Ndeko nanga Christelle. Na Christine Pe. Madi Wembo. Bo répondre nga na question yo. Tozo mona ba Johnny Hallyday baza ko beta ba concert. Batu baza ko kende na concert bazo toka. Est-ce que wana eza concert te? Est-ce que concert il faut kaka mutu wa fanda yoka? Est-ce que concert il faut za la kaka banze mon nostalgique? Tozo mona rema ya ita ya nani Nigeria oyu. Barna boy ba otiko bima sa ne même pas 4-5 ans. Me baza ko tondi sa ba sale a libanda. Est-ce qu'il faut ne, il faut ben zembo ya nostalgie pour ba kende ko beta? Soit il faut qu'il est l'eau. Bino ba tbolinga ka Inosbi na ba ennemi ya Inosbi. 2019 Inosbi a sali tournée à Europe avant coronavirus. Bato bazalaki ko tonda so bazé ko tonda te. Na ngaki na tchela bino ba extrême mais malheureusement ba nze ba kamunyo so Inosbi na ba concert ezalaka. So ki yo tche mouke, ba pesyo avertissement e pa ya YouTube. Yango na boy ko tchama kambouana paske ba pesyo nga avertissement deja plus de 4 fois. Yango ko mape makasi ko sale la Inosbi promotion, mais à part ça, je pense que boza ko mikosa. So yo botali, nene oyo balobaka, nene palmarès ya Inosbi. Bino batu boza mayele, palmarès ya Inosbi. Eske Inosbi a zangi eloko? Ya komemela ba meloman ezala na kilelo ezala na kilobi c'est la peur kobanga ekomi na ka ya ba adversaire ona lobaka eloko esala ka Inosbi ezala na se ya fali ezaba nombre album po ba nombre album ya fali nde sala ka visibilité batali ye mingi mukolo Inosbi ezala na 4 5 album fali visibilité na yo ko ekozala lisusu te parce que avec album moko kaka na ba single azana kati ya ba 200,000 visiteurs yo na ba vi, de makambo na yo ozato ko leke kaka na ba fois 5 kaka fois 5 avec ba album belé na ba concert fois 5 kaka donc nzela eza mulai soki na mutu asilité bose kati naza komona Inosbi za dale bon as élévation na ye eza grâce de Dieu. Nzambe tia deja ye loboko. To linga te, aza ko evoluwe. Era zui kontra na ye. Bozala kite, boyeba kite. Bo komi ko lobela, manke ya promotion ya mutu. Oye boyebi te, soki asala kako promotion na ye ndenge nini. Kala mingi te awa to lobela ki makamba promotion ya Inosbi, eza mwa lana ba soki splash wana. Me atondi saki. Bolobike batuba, azo, bakoyeba okende koyoka nini. Inosbi azalaki na goba konseri ya goma batu bayoka kinini. Inosbi ake na kindu, atondisi, batu bayoka kinini, bayoka kimiziki. Inosbi auti na mbujimai, batu bayoka kinini, bayoka kimiziki. Inosbi abeti na jebe soki na lemba, batu batonda ki batu bayoka kimiziki. Inosbi ake na nini na Hollywood, ba Jennifer Lopez, bayoki miziki, babini miziki. Nini nde boza koloba onano batu bo, ya sika oyo falia za komema oyo mutu musa kusala te
Nostalgique nini o boza bozo linga boye bisabato. Parce que rumba ya ba inos, inos peut-être na plus de 5 rumba o batu ba yokaka. Nzembo loko la dernière chance. Top mol, top model. Mir. Nazo kende, abedashu. Wana peza slow. Deja 4 wana. Avana kota na mortel 06. Deja nga na banzembo. Toke na bozo beta mabe. Nga na kota kuna te parce que boza na ignorance. Bande à bavoyou, bande de cons. Les lâches-pieds, les lâches-bottes de Fally Ipupa. Comme actualité à Fally, ezali sousou na mouvemente, bozo ya sika contre-attaque, yaba actualité, yaba activité à moutou. Ça n'est même pas 5 jours, so il s'est une des semaines à wa. Bino kaka bo se lâche contre famille na ye. Batu ya Fally bo sali yango, mais batu ya inos mi ba répondre bino te. Bazota la kaka bino. Na pesi peti nanga toshi mou ya mboti. Pechua na zo sala makambo ya bien bien na ose prendenge uzako defendre penza kuleri ya lider na bino. Bozo lo bela, banzembu nostalgique, batu bako yoka nini? Bino batubayaka koyoka nini, pa ya Fally. Apare amour sex. Me pa ya Inos B. Bozana diversité, diversification ya ba teme. Eri Inos B aza koyemba best. Aza ko lobe la vie koma ko lite na vie. Soki Inos B a yembi ba nzembo lokola edie. Aza ko eza nzembo ya meditation po na vie na biso sociale. Soki Inos B a yembi makambo ya meme, aza kolobela ba merci na biso toza kobebisa au détriment ya mbongo. Soki abeti maboko milai, aza ko interpeller population na ba politiciens kozala prida ko protéger bien à l'état. Soki azongi lisusu abi oneni yope, aza kopesa batu esprit ya courage ya okende koluka. Il ne faut pas kofanda place moko kosenga senga. Il faut avoir l'esprit ya okende koluka. Parce que oza mobali, oza na maboko mibale, oza na makolo mibale, oza na misu mibale, oza na munoko, oyebi ko réfléchir, va chercher. Les sont des messages où Inos B a coupé sa biso. Mingi, je suis fier à Inos B. Nanini message a tinde la jeunesse à l'élo. Soki un jeune a yo kaka musique à Inos B. A quoi a réussi été. Ezaka tolo baka mal chance. Mais en tout cas, Inos B a coupé sa batou message. Mais moutou ya 46 ans ya âge a Fally Ipupa. Et mais ce qui n'est pas réfléchi. Son pays est en guerre. Nan message a pamba dans la kanango. Azaka na difficulté ko sala biloko wana. Awa nani fa ngai soki na bandiko loba boko loba na lobi na zoni mwasima na mela mwa mai weza kafe eh? Very tasty. Soki to bandi kolobela nostalgie, to zonga na nostalgie boza koloba. Soki batu bako sala nini, bako yemba nini. Ba konser obo yebi, obo mona koloba keza ba konser ya bien bien bien. Boke nene Etats-Unis, ba Ameriken nengi basala ka babeta ka ba konser na bango. Boke nene na Europe, ba Europe nengi babeta ka konser. Na Australie, na Azine babeta ba konser. Amerika Latine. Bosi bomona bango bazo kende konser bazo fana bazo lala. Konser za place bat bazo kende ko se defoule. Bazo kende ko bina ko sepela. Et c'est ça la musique, la conception de Inos B. Inos B, ce n'est pas musique. Oyo soki obandi ko beta musique, il faut fanda obanda ko lala, obanda okanisa tango ko zonga. Soki okena musique ya Inos B, okotelema, okobina, okoyemba. Oko zonga pe na message na mutu. C'est ça Inos B. C'est ça l'Afro-Congo. Afro-Congo ce n'est pas là pona ko lobela kaka actualité sexuelle. Non, l'actualité ya musique ya Inos B, c'est sort de message ya vie sociale. Vie sociale. Ba oyo bazoyeba te makambu oyo etali concert. Na objectif ya concert. Bozala na esprit ya ko se cultiver
Surtout bino ba bande de couillons ya fali poupa. Ayez le temps de vous cultiver. Bota la kabatu nenge basala ka libanda avant koya komemela batu ki traditionalisme na bino otozay komona na kutu je passe même cet audio qui totali pe ba concert ba tulokola franco makiadi. Ce sont ba concert ba tuzala ki kobina ko telma kobina. Bokena ba spectacle mutulokola wera son le roi de la forêt. Soki boke kuna donc aux obligés aux ongles à lobby parce que tu te trémousses, tu danses, tu écoutes la musique au bini au sepeli aux ongles inako. Mais fallait pas amener la kabatunini monotonie chaque jour. Boké na concert même chanson même ebineli et l'autre est si kezati. Yena mutu bozoko loba concert. Yeza na concert, aza na concert nini ako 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 chela pe batu na mesa batu bandi ko détailler ce concert na ye. Bosi boyoka batu pena ba chroniqueur bazako lobela concert a fali pou pa babandi ko décortiquer yango. Mais ba concert a wera batu bazako décortiquer yango. Ya ino sibi ba décortiquer yango na France urbaine, soki trace urbaine ba lobela yango. Bazako décortiquer concert a ino sibi. Bosika ino sibi o bozako linga ko commission dire ye pena azana musique te azana eloko te bozela. Na chebino a défi bozela. Parce que système obino bozoli sa la promotion et ça système ino sa la promotion te. Par pour votre information. Pour votre information encore une fois. Na kolo baboy. Ba tike ya fali poupa. Oyo. Bo toute la katolo ki a te ondi si a te ki soki 30 soki 75% eza lukuta. Ce ne sont pas la vérité. Parce que ce qui a été, ce qui a été, qui c'est 75%, na 4, ce qui na, da journée moko, nde a sala sold out déjà ti lelo. Nde a te ki sa déjà sold out. Ba vérité, obino bolinga ka batuba lo bate, boko ya ko permettre batuba na ko loba makambu nyonso. Yango na ko zongi sa susu vérité na maboko ya ndeko na biso oyo nani. Gotye Sei, pona kopé ses sous ba élément akende kota la pe over 4 heures ya sold out ya fali pou pa na yu arena boke de kota la soki ezalaki ya solo puisque ce n'est pas possible te ka 75% na journée moko mais 2 mois soki 4 mois nyos depuis mars ti lelo ba billet te kamate et comment stationner comment expliquer que kote ka 30 000 billets en journée moko mais 10 000 billets capable de kote ka 10 000 billets na 10 mois point d'interrogation. Ogil Maloba Gite. Partagez, commentez, abonnez-vous. Bo tia ba j'aime bien parce que moi je suis Gilmans, votre oncle. Bye.